Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakatia Masolo à Chronique Net TV. Ah, vous avez place à la vérité, place à l'analyse objectif. Merci Nabino Baoyo, vous s'abonner à la chaîne à Chronique du Net TV. Merci Nabino Boza pour partager, Boza pour liker la vidéo. Merci Naba commentaire Nabino. En tout cas, on est là pour vous. N'engue na lobara toujours, vous ne jamais déçu. Bande qu'on a biso Oyo, n'habitez ce Boza pour comprendre, Bozo yé ba kilo ya Kofi Olomide. Kofi Olomide, malgré âge naïe, il faut botia kaye à part. Na makambu ya ba polémique na bino. Kofi Olomide a œuvré beaucoup na musique ya Congo. Kofi Olomide aza musicien oyo aza na charisme ya ba président ya ba pays ya africain. Kofi Olomide o boza komona aza muninga ya Fally Ipupa te. C'est papa ya Fally Ipupa. Na makambu nyoso na position nyoso. Côté âge, aza papa ya Fally Ipupa. Côté musique, aza professeur papa ya Fally Ipupa. Côté composition, aza papa ya Fally Ipupa. Fally Ipupa akoki jamais kozala, jamais kozala na compétition na Kofi Olomide. Bien que bango tu baza ba musicien, mais quand il s'agit de la musique boye, répertoire ya Kofi Olomide eza eloko ya ouf. Comparé na mutu lokola Fally Ipupa. Et puis, boza, bo, ça la ba émission, koloba ke, Kofi Olomide, a sengi Fally Ipupa, pardon. Asala ki din, nali kambounin. Kofi Olomide a fukameli Fally Ipupa. Est-ce que biloko a bo ezalaka? Il faut to zalaka pena nou na bomoto. A part ko zala fan, il faut ko zala nanu na esprit ya discernement. Kofi a fukamela Fally Ipupa, nali kambounin. Po asalini, po babanda ko solo la kaka. Mais en tout cas, il faut que tu aies ba 20, bo tu aies maina ba 20 na bino. Bino ba wari, il faut que comprendre que Fally lelo soki aza ko évolué li susuté. Soki Fally lelo aza na shit. Soki lelo Fally aza ko crocher li susuté, c'est parce que ba ingratitude, ba manque ya politesse avers papa na e ko fiolo midé, yango boza ko mona. Manque ya mwasi na ko manke mwasi na ye Niki Menga yango boza komona ba désordre oza kusalema na vie artistique na vie sociale vie réelle ya Fally Ipupa ngana ebisa bino deja na makambo oyo makambo ya Fally asala makambo oyo aza kusala sima ya Kofi Olomide makambo nyoso aza komona ndenge bino bawari boza koloba na kombo ya Kofi Olomide Azako ignore yango. Cela veut dire que Azako partake, Azako assume makambwana. Et Azako assume bamaloba bozako sala, bozako loba na kombo ya Kofi Olomide. S'il vous plaît, kombo ya mutu asala ye. Fally le veni, il n'avait rien. Ayaki elo kote. Mais Kofi Olomide a zuye, a pesiye makambu oye falaki ba pesa. A komisiye Fally Ipupa. Ayembi siye na banzembu na ye. Lelo Fally akomi mutu. Bozo ignore makambu wana nyoso. Bozo ignore maboko. Force. Ba makambu ba sacrifice o Kofi asala po Fally akoma lelo Fally. Me nyoso boza kobosa na bozo finga Kofi Olomide. En tout cas. Na makambu o nyoso. Na kosenga na bino bawario. Bo pesa mwa respect. Mwa respect. Bo ignore na bino ba eriche. Bo ignore na bino ba tu nyoso bo kolinga. Mais ere komi tango ya baltu lokola ba Kofi Olomide botika ba polémique oyo e komemela Fally Ipupa lo côté botika ba polémique oyo e ko zongisa Fally Ipupa na se puisque Kofi Olomide aza kotala bino aza koyoka bino aza kofanda kimia bozoe bate nini eza na motema bozoe bate nini Kofi aza kokanisa pona Fally ingratitude boza kosala boza ko manifester boza ko lakisa na monde avers batuana Yango eza kozongela Fally. Eza kozongela Fally Ipupa. Fally eloko asala na musique par rapport na Kofi Olomide ezate. Kofi azwa disque d'or, til a depuis album ya loin azwa disque d'or. A part makambo ba disque d'or. Kofi abimamba azwa quadra koraman azwa ba 4 koran. Fally Ipupa ke kobeta 4 koran za ko échouer. Différence ezali kutu na makambo na ko na kota te puisque eza bassesse. O boza kofinga Kofi Olomide. Azana banzembu oyo.
banzembo oyo Kofi Olomide azanango jamais fali akokoka ko composer banzembo ya bongo. Un grand compositeur na musique ya Congo, Kofi Olomide. Musique ya fali pupa. Bola kisanga nzembo oyo fali ya composer pena nzembo bofandi boyoki eza ko memabino pena na dimension mususu. Ezate banzembo ya fali so banzembo ngana benga par rapport soko comparer banzembo ya fali na nzembo ya Kofi Olomide. Banzembo ya fali eza neti ba brio eza banzembo penza eza produit fini te eza banzembo moko bo eza neti esila kite mais ngo mutuloko la Kofi Olomide album na nyoso ayembaka ezalaka na ba 5 6 7 nzembo ya oyo ko crocher ako penda eko tia batu penda na nini na qu'est-ce que c'est banzembo ya Kofi Olomide mais sika mutuloko la fali asala na noloko ya gravité à part ba influence ya ba réseaux sociaux oyo Fali il n'a jamais fait quelque chose oyo ezako kamwisa batu nano asalate eloko akamwisa nango batu ezaba lukuta oyo bemaka na réseaux sociaux mutu lokola batu naye bakende koloba sold out na makambu ya festival eza eloko elekelinga ti lelo donc nazoye bate soki batu wana bakanisa ki nini koloba biloko ya bongo baloba pena ke sold out festival eza sold out festival na ebite wana eza dimension mususu o basali la kamakambu mais na ndenge ya logique bango moko baebi bien ke baza kwambrier batu na lukuta na réseaux sociaux fali aza na niveau ata moko te esika bako ko comparer na makambu ya Kofi Olomide ko banda na album ya liboso ya fali ti na album ya suka boti album ya liboso ya Kofi Olomide ti album ya lelo ya pa match bota la na ba image bota la ba boyoka ba texte ya Kofi Olomide boyoka pe ba texte ya fali pupa boko sentir ke eza toza na mutu ya matire Kofi Olomide na en immature fali pupa immaturité na position yo kote kolata fali isete immature il ne se comporte pas comme un homme ya 45 ans kote koyemba ba texte na eza immature eza na maturité te sika mutu ya boyoboke ndeko compare ye na mutu eza na banzembo moko banzembo eza kutu na kilo koleka disque d'or banzembo ya Kofi Olomide eleki disque d'or nzembo lokola dodoles banzembo lokola noblesse oblige banzembo lokola andrada V12 nene dossier du jour banzembo eza bazokele na Monaco mutu lokwa neza babiloko ya Kofi kaka banzembo wana ebate seri oyo Kofi aza kobimisa banzembo wana tozalaki na réseaux sociaux te internet ezalaki te mais banzembo wana ti lelo avec internet banzembo wana ekota kota place nyoso ti lelo banzembo wana ezobimaka neti banzembo ya sika sika mutu fali boza koloba ke yende ye il faut bofinga kabatu pona fali pupa il faut bo denigrer na ba papa ya fali pupa po fali ya renye kaka nzembo nini oyo bino boyebi eleki banzembo ya Kofi Olomide nzembo nini oyo kufali pupa za nango oyo bokoya penda bobeteli maboko bobeke aleki fa Kofi Olomide na kote ko composition kote makam kuna koyemba aleki fa Kofi Olomide te composition aleki Kofi Olomide te sika boza ko compare na nini Kofi aza jalou na likambo nini Kofi apesa ye akabela ye alesa ye alalisa ye mais fali nano asala makambo wana te na vie ya Kofi Olomide. Kofi Olomide abimisa ye, abimisa ba Gibson, abimisa ba Samchi, abimisa ba Tebele. Fali abimisi nani? Fali 5 ans na vie, kaka 5 ans et pa ya Kofi Olomide ayebana ki deja. Sika ye na batu na ye, ça fait combien d'années? Boyebi nani? Nakache ba batu wana boyebi ba nani? Batu ba yebani te. Batu ba yebani te me boza makelele kaka. Il ne faut pas koyaka na balukuta na bino puisque lelo internet eza ko lakisa biso makambu nyoso. Okeka na Google, o tape likambu nyoso za ko oza nango posa e ko lakisa yo ki est bon, ki est mauvais, ki est mieux, ki est pire e ko lakisa bino. Ki fanatisme boza ko sala, bozo sala ngo neti ya ba ya batu ya IDPS. Likambo eza la mabe bango kaka makambu nyoso eza bien. Lelo bozo mona na Congo makambu nenge za kotambola. Mboke za ya kubeba pli de 10 fois ke ndenge za la ki kala.
Mais mutia ide pesi azolo ba kimboke zo bonga. Mais biso yo stoza kumona ke bafuta ka batute, mboka ba balabale za kuke izo kenda kukufa. Iyam système nyoso judiciaire za kubeba makamu nyoso za bouleverser za donc to zongi on dirait na batu ya ba 1960. Mais il m'a dit des pèses, il y a quand même quand même ces habits. Donc l'ukuta c'est l'ukuta, c'est la même chose, même système où tu as fallu baso sala. Au moment où tu penses à 8 ans, il y a quoi que l'obaki, anini festival est qui sold out. À lobby peut encore penser ça quoi que soit, ça quoi banga lobby encore penser ça. Donc avec d'après naïe c'est normal, ça l'obaki loko ya boy. Donc festival est sold out. Fallu pour pas au besoin que l'obaki fallu. À quel festival, azala qui peut-être d'affiche te, soki pena fali azala qui oyo bino boza kolobaza fali, kaka kombo na epamba kwano seke akozala na festival, mais batu benga ki ba buka pena ba place wana, batu benga ki ba tonda makasi puisque c'est fali. Mais place yango ezoko ekokisi pe 5000 personnes ete. Donc après nombre ya ba musiciens ba leka ki wana, mais place wana eza soki 1000 personnes batu bakoti, 1000 personnes. Et puis boza koloba abuki yango na likam akusale combien de temps sur le podium ba musicien bele baleka ki wana bayaki jamais pona fali aye neti ba musicien misusu et puis a presté babiloko boza kotala za ba caméra ya ba congolais bango moko baza koyemba yemba pemena ba caméra ezobi maneti danger bino boko boyebi ndenge ba musicien basala kamakambu bozo me mabaleza kote na musique yango eza kobimisa fali pupa na retard eza kozongisa fali sima. Mutu abeta Amsterdam, mutu aliboso ava fali pupa. Bango nyoso, bango moko bayebi, eza inosbi. Me bazo le kanarizo sosyo kofinga penda kolobake fali mutu aliboso. Bayebi bedoke bazana ba informasyon te, basala ka recherche te. Eza ka batu moko boye, baza wana pona kuamize kaka babawaru. Baza wana ka pona kolobabilobela, yango bozo mwona boza koshite paske lukute leki mingi. Nombre ba visibilité boza koluka, nombre ya ba popularité boza koluka na réseaux sociaux eza pona faveur na bino, mais eza ko détruire fali pupa. Fali oyo toza koloba chaque jour que non aza ko zonga sima, ce n'est pas faute na ye, eza faute ya babato o baza kolobela ye. Baza ko kosa tellement que batu azoye bate ba sala nini, bazoye ba position sou ya fali te tellement que lukute le kimingi. Mais biso bato oyo tozoya ko rétablir ba réalité, tozoya ko lakisa bino ndenge makambo eza koleka. Je pense que bozo ko pesa biso raison puisque toza awa pona ko éclaircir opinion internationale taque nationale pe bayeba ke makambo oyo baza koloba sima ya fali nyonso eza lukuta. Fali lelo bozo ko mona baza ko anile ba concert na ye, ba concert nyonso a fali pou pa baza ko anile, baza ko anile puisque même fali boza ko ganga gangela, boza ko lobela. Batu baza e capable ko somba ba billet na ye. Tellement que bino bozo la kisa ki batu ba sombi deja, ça ne sert à rien batu ba kende ko somba po batu basi ba somba ki. Mais na suka, nzoka de fali azo te kate. Fali aza ko se retrouver sika na ba vide makasi. Bako ya ko benga na ye kala mingi te na Elektra. Producteur na ya ko benga na ye, puisque aza ko sala moins que oyo ba producteur baza ko senga. Naza koyebisa bino makambo puisque biso tolingi fali pou pe évoluer. Mais tellement que entourage na exact entourage abato anzala. Ba journaliste baza ko lobela so botali bango nyoso baza ko vivre sima ba le nombre de vies à YouTube. Baza inconscient na chite ya fali. Bazo sala moyenyo so ba memela batu kaka ba masonge. Bazo sala moyenyo so ba kosa ko sabatu pona ba nombre de vies. Mais na ndenge ya logique se fali ki souffre kuna, fali azo souffrir, ba conseil baza ko anile yango pona manque ya konini ya batu bazo ko tate. Et bolo boko saka batu te ke za producteur soki ndenge nini batu bakote paske ba ezalaki ba fiche ezalaki deja publicité ezalaki seke contre ezalaki signé. Mais batu baza ko kota lisusu na ba conseil ya fali te manque ya mon ya nini ya marketing ya mabe. Et puis fali soki batu bazoko tana ba conseil na ye aza na eloko ya sika kobi azoko ayebi ko aza ko se produire penza te azako ya na ba pona bana banini na ba spectacle na ye azako ya na ba show na ye mais aza malili na podium fali azoye ba susu te ko sala production akomi mutu moko bo kilo yango boza komona akomi na ba capacité kuta kusala ba improvisation makambu nyoso fali azo sala ezo simba lisusu te.
point nyoso, c'est parce que ba ingratitude oyo ba manque ya respect, manque ya sagesse envers ba grand naye, moi si naye propre, aza ko manque ba respect ba toana nyoso. Yango boza ko mona pe ba blocage za ebele. Ba blocage za ebele, ce n'est pas parce que soki nenge nini. Parce que aza ingrat, parce que aza impoli, parce que aza teki, parce que aza orgueillé. Je ne biloko wana nyoso za ko causé chite ya musicien na biso wana nga naza koloba makambo yo na tina yango naza kosenga na bino ba oyo boza kosepela na bemission yo bozo kolinga penda falia changer ba mission na bino yango yo bo partager bo liker video bo memango tina ba dimension mususu po falia yoka ba tunepe ba yoka ba izala na system ya koloba ka ba vérité ba mamela ka biso su ba lukutate puisque lelo makambo yo seza na ba internet. Olia komemela biso lukuta ko lobake festival ezalaki sold out. Biloko ya boy fali soki aza ko ndima balobaka biloko ya boy seke ye moko aza na retard na makambo. Nga toujours Gilmas na kati ya masolo ya Chronique du Net TV. Na pesi bino ba mbote bana Belgique, bana France, bana Suisse, ozala na États-Unis, Canada, bino tout na Afrique mobimba. Bandana ba Cameroun, Côte d'Ivoire, Congo, Angola, Brazza, bino tout na pesi bino mboti na ba Sidaf. Ezanga mtu na bino toujours na boyebi. À la prochaine et bye.